Bonsoir, bonsoir la famille, bonsoir à toi DJ Love Original. Hein? Yanga Moko DJ Love Original. Bonsoir à toi Esther Rodriguez, bonsoir à toi Yamamingeni des Royaumes. Hello Kamakasi. Bonsoir à toi Melrose Rosette Soukanamomi. Mouluba Moussoué, Lizo Ekar quoi. Bonsoir, bonsoir, Naba na membre tout on a l'ingabino Makasi. Babi groupe est ratakate, yabiso est ratakate, tikala jamais ko rate. Babi bana basi moko ba ba soda makasi numéro 0. Voilà, ba mbote na bino nyonso ba tunye so bon na na minute yo. Bisika nyonso bino bozali. Na ba mbetu na bino. Na ba misala na bino, Trésor Ngando, Patrick Meka Ombre Jaune, Fils Edumbu, hein, donc ba gros bisou président Chikito Mushashino. Ba gros bino ba tunye so ba linga biso o ba landa ka biso. Tala kabiso de tozali na bino. Balobi vraiment na pesi ba mbote pele pa vien nga mode. Modeste. Eh. Yene bakamute vien nga mode. Ha. Ozuye wapi. Babi motema bato de royaume mamingeni. Yabiso e ratakate. Allez hop. Bolim sanga na telo mona sima. Poser caméra. Voilà, je pense que bozomo nanga bien. Est-ce que bozomo nanga bien? Pona mona za okata na ndambu na zonga sima mukie. Pona se positionner bien. Voilà. Ça va Esther Rodriguez, ya maminge ni de royaume. Est-ce que ça va? Boye c'est bon, ezobi madale bon. Est-ce que boza bien? Babi vraiment blani no sa konde makambu. Donc so chrétien blani no sa kote moyo za la na vie. Zate moyo za ki mezate. Babi nga moko hein, madame abitogen. Blani no sako. Eh madame abitogen. Ngande madame. Nga pena na madame pena abitogen. Eh. Ngande madame blani no sako madame. Hein. Ba madame ba kese disko zomba madame aboyozu wapi. Hmm? Ah mon chéri trésor abitogen ba gros bisou place aux ali. Madame Abitogen. Oh. Allô Paris, allô Paris, nga nazo comprendre te. Na ba ki non avant na la nation na yana nga papi Okito, Stéphane Okito, Junior Okito. Oh, bino bongo na biso. Bino bongo vraiment na biso. Hmm? Esther Rodriguez ae. Eh? Ya maminge ni de royaume Pati Barbie Barbie Chou Barbie Chette. Mona popi a mukolo Choco Picolina. Hmm? Choco Picolina, bino bongo vraiment na biso. Eh, hey! Bino vraiment na famille na nga ka boye mama. Kino kina mine selite bo comprendre na ngote. Hmm? Na pesa na ba famille na nga nyonso mbote vraiment na pesa vraiment na bani ko pesa na libota na nga mo bimba ba mbote belé. Eh, na bani na kota New York, hein, kota New York. Po bino ba mala na ngulu donc il faut na bana na New York. Na pesa ma maman chérie Augustine Kumbe ba gros bisou. Love you my mother. Babi na ndenga New York. Parce que non tanga sko ba mboka nyiso ba ndeko na bazalaka. Après to sali totalité. Na ba ndeko na bino na yanga ba nani baleki na vie ba nani ba nani baleki bien na stabilité na poto. Parce que libino bokoti sko ba gère au sakana sko ya ba famille. Ngasko na na tata te yo ke no melisa quel masanga quelque part. Na na mama te yo ke no melisa masanga quelque part pour soigner ce ba responsable numéro 0. Famille na biso e ba nzala te e ba nam koni nzala pou e kouma na porte na biso. Nzala tout ka gomo na nzala te na porte na biso. Hein? Bana matete tout ba yebi. Na pesi ma maman chérie e Christine Kombe Chocha. Yaya maman a biso. Na pesi ba gros bisou na nenga New York. Après ça c'est ma maman José Otumba Chocha. Ba gros bisou ma maman chérie. Ne ko pesa leki ya maman ya nana maman na nga na ndenge ya New York siko. Wana eza cousin te cousin te famille élargie te na pesa siko famille restreinte. Po mutu na mutu na minute ko bisko to tanga rande ba famille. Na boya ko boka famille na nga na ndenga film mais le ko bo se permettre ou ana ko afficher li bota na nga siko fona e debino. Nata na volume est-ce que bozo kanga bien ou pas? Ouais. Nga siko fona e debino na faire comprendre bino ba ma bota na biso ndenge zalaka. Parce que ne balobakelobi vient en gai, ah oui, le longumba.
Et l'ongi vient en a dit quoi d'accord à Mani et Antoine. Au moins, il tombe au monde aux astars. Jalousie que n'a pas tiré dans ma famille. Jalousie que n'a pas qu'il faut pas y aller. Parce qu'on a une aide bino. Pendant les vidéos, journée mobile, ma mon vidéo. Journée mobile, ma mon vidéo. Maman, il faut normalement vidéo. Il fallait que je vidéo mon nana. Parce que naïf ça qui bino n'a pas la bino. Et on a mon tempo. Ngonge komo ke na bitenga mona bi masko na expliquer na pesi le ki ablani no sako na nenga New York ya la patrona bino nyo so bo mona na internet na kena New York hein? Ça fait un an hein? Ouais, presque deux ans passé na kena États-Unis bo mona mama na lopango le ki ala na blani no sako na New York la patrona no beta bino biloko sko to bana ko se comparer vous comprendre. Ah, wana na patrona, leki wa landa blani no sako. Ouais. Na pese ba gros bisou nan si, la patrona jus d'orange. Ba gros bisou. Na eko kita sko na ndenge ya Paris. Na ndenge ya Paris, na pese mon papa chéri, papa okito, ba gros bisou esi kazali. Papa abane belé. Yo mo na matete so otanga na abese to zanani. Yo mwana matete soko leka peme na abe sete na babo mate uza nani. Loko la koko shimeni kia la mwimoni aza danze. Shimeni oe lote. Shimeni ayisa kipino nga na plani no sako. Nga na bata manasi mafami te. Na bata manasi mafami ya batute shimeni. Nga fami na ngato yeba na ngasiko mna linga ko espose mandeko na ngate. Omonde ngo zi responsable na biso wa fami. Ozi papa na biso. Oye bane bele ya abese. Oye bane bele ya matete, batanga na école ABC. Mutu tu atanga mi mwana matete. Mutu nyoso ya yebani aza mwana matete atongo. Ayemso école wana so otanga na ABC te oza pamba. ABC primaire, ABC secondaire. Oye bi combien d'étages? Yo Chantal Bola, idiot. Chimène qui a la mongole, idiot ya mwasi. Bulawayo ya Paris. Chimène. Na eta brièvement expliquer loko moni ba recherche au sala yeba ke muto apeso ba information fo apeso ko ba examen information moko complet abo makabomba kate ozo comprendre bongisa statut na yo parce que na seki statut no moyi mobimba oye obimisi disusu bande ko nanga so na ba photo mais chimène oh kinduma na yo parce que ozo chance ya mobali ya jeune te ozo na tata mukolo na kati andako. Kanda na bino parce que na botoli bino trésor abichogen yanga madame abichogen blandi no sako eh na botoli bino epo biso ke na kabongo na zuye na nkope na kanai jonanga na zo pena na nko chimène avant d'aller chercher pour que ça la recherche ba no bengo boy chimène sort tous les photos na ko expliquer yo na za l'aise parce que na minute oro. Parce que tu as lobby na mon combat le bablan na vanta. Est-ce que bi vanta na place où ta? Oui bi vanta na place où ta na famille na ngato koli bongo to ba nzala te nzala tika ko beta jamais na porte na biso. Ti na to zala na poto. Nzala tika ko beta jamais na porte na biso. Au moins mutu yo affiché wana comme on est ABC Okito. Pour information na tu na vie ABC Okito ba expliquer yo na matete za nani. Aza envie hein ana matete. Des immeubles ya Kananda kumoko le pango bima na gombe. Yo. Oh mama. Mwana nzalo. Mwana nzala. Mwana mwobo ya biente. Mama mukolo mwobo ya sila kala musalaka ya okosa na ba faux compte. Na pesu identité complet. Omoni mwoto ostia ki statu. Noko anoka blanite se le papa de blanino sako. Mwobali ya tata mwasi nanga propre. Oya zali ya papa nanga. Webi komo na ye. ABC Okito. Oyebi komo ya mama wana o afiche. Nazo bimisa bakoba stati nyoso osali pona lakso kilokuta na yo. Na explique yo vino chimène. Parce que wan viaka vina nga yo kansi bourgeoisie on azanango na nzoto model ma façon d'être. Tu penses que na ye koli ango na poto non na koli na baseste nena ni chimène. Biso to koli na batamisala na vi. To koli na batamisala ba osalo nyoso na chaussette apon ba osokola yo. École ya makolo, tout cas là comment on enseigne makolo école tes maman. Moto kaya tiki bino moto kaya zongi si bino bana bourgeoisie. Tokoli na bourgeoisie. Chimène. Ah Nathalie Kabeya, Melrose, Rosette. Ou Mela na ma chérie, dans les bons. Des royaumes ngeni mami ngeni ayo ya ngwana.
Tozo kene nango ka explique na nous chimène moi mouké parce que chimène mongol idiote ya moi si ma casque na comme ba statue au moni kobota mon avis ya pauvre au moni kobota mon avis ya bien te via nzala il faut pas qu'elle toka maman bina ke tekana nous makala soit te kina nous makala après yo le sabino chimène maman non na minute aza wapi il faut tout solo la solo pour na mon abino bozo te ka ba statue bozo ko expliquer te on dirait yo yebi mutute chimène. Yo ebi fina ngate. O kanso ni ngome ka famille na rasko na ina bando pese la yo bango kado. Omo na ba vre ba jone ba batama na famille yo. Omo na ba vre chéri ne ba batama na famille yo. Te loko yo. Oriko ya fiche papo okito. Yo ebi ban na boni papo okito abota. Te loko yo na ebite na sana yo nini shime na ebite. O ebi ban na boni abese okito na baboma abota. O yo afiche na statue. O ebi combien. Quelle vie y a maintenant? Bourgeoisie, yo ebi sur la bourgeoisie, na porte na binote ba rideau, maman vina badao tonga, tonga. Azo tanga ma douce, na ba fenêtre, nani na ba rideau, po, azipa, au moins ba mon abinote. Chimène, nan a loka fiote. Dommage, na botami na famille a piakate. Na botami na famille a pauvreté, chimène. Luke lo moussousou. Edendi. Edendi. Chimène, no moninga, vina nga yeza world na mesana na koli na bourgeoisie. Na koli na bourgeoisie na nenga mabete. Bourgeoisie na eko kuyeko na ngona potote mama. Na eko li bourgeoisie banana na kishasa. Oyo kapena petit déjeuner mutamusa tieli bino na mesa. Mutamusa la wapanga kokota na chambre na bino. Hein? Il faut se gana nou permission a toke na nou. Mama mutati gana la musabino. Votre petit déjeuner est prêt. Vous pouvez venir manger? Oh! Mais tout na bango te bana bambino ba yebi ba to bakola na bambi to kota ba bambino ba bana matete bana kunda ba yebi oh boni boye ko mama bana mongo ba yebi oh bana viaza quartier viaza ba yebi bo tout na bango bo me se renseigner abeso kito nani oh chimé na muno ni ngoli ngome kanga isko na nyabi biso esko vantar a famille bona linga mutu suka zana ngaya ko pro de te vantar a famille na ko na composer ne ni expliquer osiko yo. Il y a des gens qui ont été mis dans la bourgeoisie. Ils ont été mis dans la bourgeoisie. Je n'avais pas besoin de dire ça. Ça, c'est ma vie. Mon parent, mon famille, mon famille. Je n'ai pas eu de la vie. Je n'ai pas eu de la vie. Je n'ai pas eu de oh. Chimène, il y a un ABC affiché sur Internet. Je suis là en Gozé. Je suis là. Des royaumes, je suis là. Je suis là. Hein? Et là, ma casse, c'est là, on a bimisa, on a nous. Wapi, wapi, nini. N'a mis sa photo et a mouton affiché pour que tu puisses comprendre de qui je parle. Voilà. Parce que tous sont les belles, tous sont battés, hein. Allez, bon. On explique qu'on a moi, chimène. Yo, il faut maintenant expliquer pas tout correctement. Mouton, yo affiché, awa. Attends, je sors. Hopa, c'est là. Moutro yo affiché awa. Omoni, allo Paris. Moutro yo chimène ou affiché awa. Omoni moutouana. Komone papa okito. Papa bane belé. Parce que papa kobota bano ya bota na libumunae. A koti wa koli sa bane belé n'école, mama. Papa na bino asala nina. Est-ce que ton gars ta liba ya pama na quartier? Chimène na nino filme nga ye pa na bino nan. Parce que yo tozo ozo boka mbamban, ozo boka ba nini, hein? Ba jeton il faut ye baka. Vous comprenez? Bisogno, c'est dans la tête, to coli, to tangi l'école ABC. Vous comprenez? Moi, na tout ya ma tête, bana kinzazi, tout le monde. Bana woyo ba maman, na biso ba bandotre, na ba wenza ma tête, tout le monde. Bana na bango ba tangi na ABC. Babani na ABC primaire, ti basuki na ABC secondaire. Ti baso ba diplôme, maman. Tata ya bane belende wano yebi ba kombiye ya ba seri ya bato ya tangisi na nani nani oyo ya koti na ekol na ye. Oyo ya koti sa boko ni na ekol na ye ba professeur. Ozi pe oza kilote oke ko filme ye. Oye sa lange le hotel. O konto kuto oye lizu upe sa publicite makasi. O fuli nga yi. Po ba tebele ba ye ba te ba kasi o dinyo kenyana ba nola la li kwa nganza la na kishasa. O nga na ye ba ye mutute. O nga na uta na fami ya pauvre mama. O sambwe. O samwe chimène. Po yo mouto jeraka Facebook ya Chantal idiot wana. Yona Chantal bo samwe. Ba wana koutou basa ba ma papou ba pa ma ba ye lokote. O comprendre. Na yeko explique. Mino talaka bourgeoisie la fik. Oh.
Ma moi na moi ce classé. Bien on comprend des trucs moi moi si on a trop cocaïné parce que non si les sabino, bon finalement pendant 3 ans à répondre à bino, tel n'a pas dit qu'on répond à bino une année n'a les coquité. Nazo si les sabino mais bon dimanche besoin pour la dire. Oya bien moi na la yali bosso ya ABC nan Marie Claire Okito, maman conteneur, commerçante mounene française, keba. Je mets dans côté un terrain mon cousin glissant, non tande la yo. On comprend? Nana yaya liboso, ah tiens qu'on va contenir on a Kinshasa, ma patronne. C'est ma pang on a Kinshasa, c'est hein. Tout le monde tenir son mon a liboso et Okito azanan, babette l'eau du solo métis. On comprend? Oya bien ami balenan. Henriette, métis yanyama. Maman Lopango, commerçante lissousou. Oye bien yami sa tounan. Oye oye kaka penan. So ka akon lingon na seconde penan. Oye me la pema. Junior Okito. Oye kaka fani babo kaka. Ba vien nanga ile dije kwa drako raman. Berite Junior Okito. Balomi motema batu ya Mireille Itunim. Okito. Et puis Mireille yaya ya manike. O comprend? Non pe selon ma solo po kopon ko koti na tamo reza glissant. Prochainement, nous allons s'en charger dans le cannabis et dans manique de John. Nous allons dire souté. Nous allons faire une grande ligne pour comprendre le détail. Vous comprenez? Et Junior Okito, papa Versace. Junior Okito, mon bogar. Taille qui toque au slim à bête à la tembe. Yo, l'excellent nous famille na yo. Bête à l'internet, bête à Mireille, tu n'y m'attends moi ça, Junior Okito, pour qu'elle n'ait pas. Attends moi ça, Junior Okito, pour qu'elle n'ait pas de colloté. Mireille, maman, pas ça. On a fait ça gros bisous, c'est mec qui n'a pas mon propre. On comprend? Donc, il y a un quitté le sous. Quand on a brisé, on a dit que malembe. Après, Junior Okito, on a brisé, on a brisé, on a brisé, on a famille pour comprendre. Suzy Okito, on a célibataire, on a marié. Bisous, on a une famille, on a passé tout babala. Tout babala, on a passé à mon bon. Ma balle, on a fait des alakate chimène. N'expliquez pas pour permettre parce que le quoi il y a une recherche au bête dans internet Junior Okito azanan balakso longi balakso lateli balakso nga zalaka wana bana ya tata oyo affiché bana ya tata oyo affiché ozo lo bebele nazo ko expliquer pour comprendre vu peut-être ma bête là que ma solo bien te biso to koli na bourgeoisie to koli ya mabaka muteke lipa kabela nga no baeka ko livrer biso mapa na tongo. Le pont ou sentinelle à Fongoli, elle va livrer facture à fin du mois. Peut-être n'est pas que le banon qu'on a acheté, papa n'a zéna bon, attend un compte bancaire, t'es chimène. Papa n'a zéna attend un compte bancaire, t'es. Yo, quand j'ai un soin, au compte, go soin à te. Au compte, go te saline, c'est moi parce que ma tebele, maman, n'a pas internet, ma famille n'a pas outa dans wapi. Vous comprenez? Oye, qu'on l'a dans les sous-sous. Oye, à l'année, junior Okito, nani, Stéphane Okito, Beta Lissolo, Marie Lissousou, Minga Mobali. Bogosité ya mobali nana biso na famille na biso mi bali ba kitoko bana basi pe ba kitoko lokwa blani no sako o kakola biso ne lote biso ko bota ba mabete atana lokola pamba atana nzota pamba chimene ezala na yona chantal idiot wana boliki mutute na beta bino ba mabaya naza ko expliquer bino zela na bino sa photo ya Stefano Kito nana oke na bino kaboy malembe na oke na bino zela. Vous avez vu nos musicateurs? Non, elle n'a pas le maman non plus. Ça n'a pas photo. Après pendant ce temps-là, yomi luke la nana nous yayo famille parce que non c'est la scolo yoyo la sa famille nayo. Obim c'est la même vie nayo famille nayo na kishasa pour vivre à Neni. Tibo comment la photo? Zela. Alors, na banana nous makamu. Oh na auto. Ouais, ok. Nazo que la nana nous ya junior. Tala, Chimène, ma, omoni yo, tala, omoni moi sa Junior Okito yeyo, Mireille Okito, omoni sebe kinanga, Mireille Okito, donc avoy a fi, ofon la mbanga na yo, omana kozo a papa na biso tia yon internet, il faut réfléchir, tala, biso topo da basa ma belle kwa yo, te yo koza na chance au balaka peme na biso te, na fomi na biso e bandi bono, omoni ye, moi sa Junior Okito yeyo, Mireille Okito, na la sos ko mobal na ye. Pone bado if yo za mtu mbo ina zone si suna cage yo go bi matin na bi misa ke mo amko renye ola taka bien te moi ça ma bebo e ale ko mo sala batu vanta yo sala batu ba statue o sa o sali o zipe courage o zipe mama courage o sala biso ba statue mo za na problème
wana problème oh zela na bimisela o junior okito il est moya ya chéri photo na ye moko ko ya linga zu babilo kote ah nzambe mamingi eh oyo ka pena ke noko kuta na batu mo bwe na vi na tikala ko mono na vite mo vandela nga kusalo ko elo mususu na yi pe noko na sala ona vite eh ben voilà o moni couple tala yangoyo o moni junior okito na Mireille okito bango yeyo chimène okodoka nga na famille ya pauvreté Mireille okito junior okito next no la sauce ko famina na bando tane no moko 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 tine ko kosambwa no kamolo no si solo kwa mu likayam na na mai kwa momo na muni mungu ati likayabo za na mungu oko sila nga blani no sa kote luka bato bakola na bavia pauvre mi nani chimène yona idiot no a Chantal luka bato bakola na vie pauvre no la sauce ko ozo nga mutu o comprendre nga na muta badelir na binote na muta badelir na binote oh yo te loko yo na kwa edeo makasi bon omoni mukola mariage ya yananga ya junior okito ta mwasi na ya bala yeyo omoni mwasi na ye Mireille okito hein eh pona na soke biso to na famille moka stable o comprendre baba ya kabiso na mbongo et puis to let sakabasi ba voile to let sakabasi ba voile ce qu'on a changé Tola tabasi ba voile kitoko. Alors, tokei après tozana ya Stéphane, Stéphane Okito. Toana Stéphane Okito, mama okodoka na no silicité. Okodoka na tembe. Omoni Stéphane Okito yeyo. Omoni yananga o yananda junior Okito. Tala. Ata mobali no azane na kati ndako aleki yene lo ote. Omoni yango aleki yene lo mote tala. Okodoka. Bambinga mi bali zo bango mbinga zo bango batai. Yo kute lo kote na tena famille na mine wotika la koza jamais na bambinga mi bali. Na zo tande lo na explique yo parce que tata o yo tie wana tata na bango. Ozo comprendre. Papa ya bane belé. Kokota na famille ya batu bi kote la kote la te soko yebi vi abatu te. Hein? Kokota kate. Mama. Ata mi bali o ba rasta kongo babota no bana yo chimeni tala. Eza la mibala Chantal Bolo babota na ebana. Bako kani na baboga raboy. Bako kana? Ya biso baboga o Stéphane Okito. Ona laksa kyo liboso junior Okito o Stéphane Okito. Azape marié. O kompon? Ape marié. Zela na bibisolos ko mwasi susu ya Stéphane Okito. Ton an ki me mayo bin nan me mabino bien a douceur. En douceur. Bosa na me nananga mwa, hein? Boye bika kanenge kenaka. Ma tante chérie Jemba Chocha. Mamingé ni de royaume. Eh, tu as un groupe na mono sala kere, il fallait expliquer bango famille eska na wuta. Yo za master ya junior okito mamingé ni. Parce que chimène ni dieu ton azo bate place on na yeba yo. Viens na professeur Paul Osanta. Na mamingé ni. Na junior okito baza e boye. Ba nanu mo se vibration ba yebi. Ba vie et to ba yebi. Ba chuchu lombo ba yebi. Chimani luka isto musu wote ole olali ngana kaka na lali sakabino male male na olali sakabino bosila ngai bosila kwa mungwa zela allo nabi misela bino nyonso allo ya papi papi okito zela voilà. Non, bibi sabino tout. Oh, kabango nyos tu ba nationalité, ba na ba ona ba titre de séjour te mama. Ba na ba ona ba titre de séjour te na na so ba bogar, eh, po yo za ndumba. Loko lo so beta beta, o so la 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 ba si ba sabola sabola na Château Rouge na ba Nice. O pesa sex no na ninga nyama, yo kasi ba ngo ba olinga yo. Ah, voilà. Bon, o kute tombe bien. Talanan. Junior Okito. Papi Okito, Stéphane Okito. Yo, wana ba ya boe, e bembe no nyama yo. Mbesil na yo. Yo kasi ke no kosaka na bango. Hein? Voilà. Omoni ye, omoni papi Okito, yeyo. Papi Okito, yeyo. Papi Okito, yeyo. Leki na bango.
Yaya blandi no sako. O kompran? Oyo, o affiché maman na ya lati kitambala. O moni ye komone Albert Lama. Oyo affiché tata mwasi na biso. Petite sœur ya Okito ABC. Par tata mwasi na biso, Albert Lama. Yeyo. Oyo moni ke o affiché ki, zana zon asko na photo, anapona sou ki sa yo, hein. Chimène osali erreur. Nga ite. Luka ba adversaire, na mwen adversaire a kanda. Na oye lo mo pano detaile tout le monde. Tala. Omoni oyo affiché, maman oyo affiché. Maman ya mwana mobale on a l'action Albert Lama, François Lama, Alain Lama. Yo kabana tout bavani na poto. Bavani na poto. Maman na banga zala kana poto. Ozo comprendre? Hein? Tozo kene. Non si li sayo. Chimène nga non si li sayo. Nga na yeko explique ce qu'on vit dans la famille nga. Biso tout oza na poto maman. Toi na poto. Toluka kutu bata obengi sa soko zana peut-être na bata misala na bino. Oyo mwona bango ba kuzana yo, bande kono bobota. Poti lelo maman na wazana kishasa. Maman na wazana kishasa. Maman na wazana poto te. Ozo mpon. Chime tata na wazana kisasa sa kufa kala. Yo musala no ya kusala batu ba statu. Yane za ko explique yo po comprendre. Hein? O comprendre. Voilà. Tokei. Alors là, ok, tu dois continuer, hein? Tu dois continuer. Tu sais ici, na papier au kitout. Allez, ok, na komisko na bana basi. Na komisko na bana basi, na esa kibino, ya liboso, mama container. Ake na na bako ta ba container. Matete mobimbe yebi, limete mobimbe yebi. Pwe kita na lo pangu nena limete. Seti ma pangu, shimeni ya yoku tuata ya anwa pamba. Azata na lo pangu, mama. Oko si li sango chimel, yon fami nan re ratakate. Ya biso e ratakate. Oh. Men yon nan mwone komi kindoki. Na linye bino te na boy bino na bavina nga. Na vani pe na trezor abito gen nan ko. Bo gen nan re sika monte nan ko. Po ya bino boso so atan ya ko sambusa ka batu woye ba avaler abatute. Nan ko na kanay, na rekipe nan ko. Bo ane sika otiangate. Na yon na idiota Chantal. Tokeyi. Zelana nous, alors. Nabim selabino mususu. Voilà. Kaka nandenge ya, ya poto et okendet. Yo moni bata wa afiche. Non la sosko tata o yo afiche. Bana o ya bota na mukilata loko la pamba yo shimen. O te minu loko la terminator. Misu ma vondo loko ambisi. Ngolo kuta kosa nat. Yo za mopongot. Mopongot ala misu mineni. Hmm? Fo chéri mabwe, fo momi, fo bododi. Elo ote, tina kwani kwani tina. Zela. Alo. Omoni Suzi, Suzi Okito. Tala bilongi na biso très bien. Omoni ango, omoni bilongi ya fami. Ana Bruxelles. Soko beti na Facebook na omona Suzi Okito. Na continue. Zala pio, pono mema yo world. Na mema world. Tata oyo zio afiche na mir na yo. Omoni ba pieso ya bimisa na mokili. Omoni bano ya bimisa na mokili. Ba kokani atana libumu na binote. Zoba mongola mwasi diote ndumba bula wayo a Paris. Mama mamba ta rouge, mama ba ujana. Oye loko te yo. Oza pambo a zero. Ale yo kanseke osi misanga touche. Mama ofuni nga su koleka. Na ngobe ta vie a fami na ngate. Oh. Yo luka na nukobe, epi yo tango zobe nga, oh wana noko, aza noko ta azali papa. Azala ka papa. Mama, mwasi na ye, tata mwasi na nga. Aza yaya na ya papa na nga propre. Yaya papa na biso propre, papa ta mine li bumumo, tata mo mama moko. Azu li bele apesi, atiki papa na nga rekipere. Yo ifo luka information bien chimene, oye biko lubate. Rebe l'ouka information à la source était. N'explique yo vie. Pati Barbie Barbie chou. Zela nan kiti sa yo. Omon nan outo présente yo souzi non? Non kende. Na Bruxelles. Kone yon soke biso touza biso nyo na poto chimène. Kon luka kebelete. Biso touto an na poto mama. Oko luka na torche chimène. Oko luka. Mama nan osi site. Zela. Zana beta yongo.
Alors, Tokéi, toc, toc, toc. Alors, Toké na bimisana nous m'a pas ça. Non, mais ça m'a pas ça. Alors, hop. Voilà. Et à passer, hein. Aux hommes, on va n'y pas tout le monde, on a y'a bien noté. Allez, bien, on a qu'à prendre le caca, pas de problème. On a qu'à prendre le caca, pas de problème. N'a évité, n'a évité. Y'a besoin à qui nous quitter, hein. Besoin à qui nous quitter. Voilà. On a tout bien, talent. Omoni, moi ça j'ignore au kito. Yé, on a 4-4 à ma ko, on a 4-4 na bango. Oyo omba, oyo souzi, au kito. Olandi, hein. Donc, que nous l'ouka va faire ça, sinon y a un guanzo. Quand ça l'a battu, avant va faire ça, c'était un abaguchi en guanzo. Bise toko tande ma maison. Eh, yo kato koko kanana battu. Oza tellement idiote. Oza idiote. O leki famille na anabande koye sa langamo kuto leki ngate. On se permet aussi de tuer, il y a quoi afficher en internet. Ou bien il y a quoi afficher famille nanga. Chime no doki, no doki soti na souka. Non, non, ça va noter. Hein? On mette na yé, pis ça qui est adresse na yo. Non, loupé yote, non, loupé yote, mon amère. Ozawa, non, loupé yote. Oyo, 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 omba, oyo, chako, oyo, tete, okito. Tozana bango na Paris awa na France tala bambinga atana lokolo mama okokani na bango atana lokolo chimene tika buzoba tika buzoba o comprendre tika pena buzoba parce que o pena okoti zéro olandi ezuyote okoti pena o le na leyo ko bana leyo ti lobi na sisi yo we lokote o apamba o continue ko afficher. Ah ben voilà, au moni biso na nga famille de tozan été, tala. Au moni biso, basa boyozi wapi chimène. Oya boyozi wapi. Ah! Oni tote oka. Maman oso tula na yo. Vana na tata mukolo wana nga vana mwona ndako. Idioto ya Chantal o, idioto ya Chantal. Amona ya nga papi okito non, combien de fois mwona yo. Tala mbinga mobali na poto, yoko si natia mwono pamba na pari yao. Natia mwono pamba te, nana ba mbinga mobali ko panza o mashuar. Eh, te loko e bovande li ka batu, bovande la vie nangayi, oh na yeli tatana, oh na yeli boye, ozui zéro, luka information. Mouta pese information, wana luko bien pesa, apese o makamu nangan yonso. Eza la dan le bon, so apese o makamu nangan yonso, to solo la. Yosko deva ongan apese yo, yangwana mkola lelo, benga ba na matete, tuna bango, ekol ABC, ABC primaire, ABC secondaire. Na quartier Bamboma. Bazala kandenge nina. Ba oyeb so bana papa na nyon so bazala na poto. Vous comprenez? Mouto yo affiché na internet na bosani. Bon, excusez nga. Parce que. Oui, ma même tezo dérange nga. Alors. Mouton yo affiché internet. Maman oya vandiao. Oya vandiao. Oye bien si azalaka. Azalaka na poto chimène. Photo eza ya poto. Bagou batu nyoso batanga mi bana matete ba yebi maman okito. Maman Marie owanga okito. Yaya ya papa nanga propre ya odefate. A cousin te. Babo tami tata moko maman moko nga defa kinde kote. Na sima kavina ane na zali. Miyangwane ye mama, mama ya bota junior okito yo afiche. Mama ya bota Stefano okito. Mama ya bota papi okito. Mama ya bota omba okito, shako okito, suzi okito, Marie Claire okito, Ariette okito. Ogapon, bang ye wana. Ta la Chantal bongama. Ese kome li ba wana matoyi. Ogapon, omono ba osala yo. Chantal,
Yo yo ko beta ko wo ko toke place ma be. Omoninga esalinge lo côté. Yana baki non, le ko boza ko afficher boko si makambo. Il faut ngana expliquer bino. Na yé la bino information pour bo comprendre. Bo yeba. Ba fo bo finga ba tuna soni. Bo yeba ka via ba tuté. O fini mutu na soni. Mutu apesa bino apesa bino information bientôt. Famille au kito nyoso bazala kana poto. Biso ta famille au kele la te. To ya penze la makolo te poto ya poto. Albert Robino bo affiché Albert Lama. Bo met an internet a marié. Mariage a pile en lit. Papa ma pangu. Famille na biso nyoso mutazangi lo pangu a zate. Biso tout an a wall de likolo. Tel père, tel enfant. Ou bien tel fille, tel garçon. To koli na mbongo, to ana facilité a koli a mbongo. To ana facilité aussi maman, mais biso pa na biso so relaxe, biso kanet, ou la so ke to leki. O yali biso yali koukouma to zong, elon an zana to explique o ki tu es. Ma ben na biso sko na libota na biso ya mwana. O mwote na pali ko tande la yo, nga ko na koli na famille a paste. Bande kuna nga nyoso na pota na mwoba zara na poto shimen. Bana kisha sate. Bana poto, et puis bazala na vie a bien. Baluka kate ke no yelanga likaya to yelanga Thompson te yo fo mama bina te ka makala po ale sabino. Chimen mama bina za la kawa piaza na kishasa, ana kati a poussière. Au lieu de perdre ton temps de venir insulter les gens, de faire les statuts pour les gens. Mama, luke loko mususuko. Nga mutu na ana ne koti na sa mabelete na ko sili sabino yo na Chantal. Na no ba ke opinion mi balem to le kazate na osabola bino osabola. Na ko mixe bino o mixe no kalinga bino o kalinga. Na bongo. Mwa na mabe esprit numéro 0, esprit kanda. So na le lioni na vande no ba ke no kenoti na suka na le soka na blani no sako. Sakologie. E ku ka omba la moko lali. Bino bo aba tute. Oh. Bo finge na ngana nini na no pango bino bo zana ngo. Ata mi rapon mwana kishasa bwa na ngoye mamingye ni de royaume fondation oye. Bravo. Mamingye ni de royaume bravo fondation. Esther Rodriguez a bravo na moni lopangu na Hollande tokos. Hey. Maman na ngayi. Rosette. To continue ka nenge to yoka na ki toke na nango ka bongo. Yolandi molelo. Babi mwana batu ya papa na bango. Vila na kacha gombe. Hey. Oyo ki bato mwen na kouto yaka. Pati Barbie Barbie Chou. Li bota na mwombo mabaza na poto bongo yo. Avo finga pati Barbie. Yo shimen mama bina zala mbo kani. Na pousse ana li papa la gomme. Ole ke tu passe ton temps yako laksaka batu ki tue. Tu n'es rien di toi poussière. Oye lo kote na misu na ngayi. Shimen na bimisa ba diplome shimen. Mon kote mi balete. Troisième eye la bino kalate. Nga na blanino sako na den na bino na nenga désordre. Non, ça, Sabino n'a rien à désordre. Groupe n'a rien à dire, ce groupe n'a rien à tout. Vous n'êtes rien du tout, poussière. Il va répondre pour que vous avez statut pour que vous compreniez. Au moment de répondre, je vais vous donner une information vraie. Au cas où vous avez une information vraie, vous avez une côté boy. Notez le boy, c'est formule 1 tes Ibis budget. Ibis Iwana. Yo moni nga sika balaxi mutakala na neti bangusu balaxi mutakala na bango eloko tenga na muta showbiz na musa ba showbiz na musa omtala ka tatani na otange lo ba makoma ba yana ngai soko yiko na nesusu ba onkle na ba emutete lo Japon tout ne ba trésor ngando ba fils et dungu hein tout ne ba Patrick mega ba président chikito mushashino hein onkle na nga propre emutete lo Japon a sagana na ba yoji na nenga nyama yo na famille na bino nini bokoli ne lo nini. Bokoli ne lo ni na mbongo ni na malonga. Oh, mama. Olingi na explique yo lisusu. Menga na kopon de binote. Boti wane sa mousa nan a tranquille internet. Hein? Nese mousa nan a tranquille internet. Hmm? Oh. Famille moko ouze na famille moko baza pauvre chimen. Ba pauvre na lekyo na mbongo, na lekyo na vi na poto, na lekyo na vi na kishasa. Chimen désormais avo fongo la mounoko na yo. Osa la nga ba snap, ponga la nga mta ba snap te. Moi je me tiens debout comme ça. Moni ne ba mou nga lumière. Tala, moni nga lumière. Ba mou tuto a mou nga kye blondi no sako. Kose la nga ba snap te. Na yi sako tout le temps. Sale la nga photo, vidéo, moko osa li bien clair. Pendant au moins une heure du temps na mou no ko yo anna.
Et puis, si on a un peu de on a dû mis quelque part. On a mis on a mis sous. Pourquoi on a mis on a mis sous. Il y a fond de terre, on a un artiste, on a un château rouge. Il y a un peu de temps, on a mis on a mis sous. Il y a un peu de temps, on a mis faux chéri, ou bien te, ou blédard. Tu n'as rien dit tout. Oh mamiki ba fond était 5 couches mobi ma camarade ma Christiane Akwaza. Camarade ma pépé Akuji. Yo gazi to tomike no gazi toza age mona yo. Mais non. Oh. Chimene na za age mona yo te ma mukolo tika ngako. Tika na vanda. Tu me fais tellement pitié chimene, tu me fais pitié. Ya ngona yeko la sauce ko moni ba photo wana zongo sou ba capture. Et puis alors qu'on a recevra mi beta ba komo na ba on internet. Obeti ba koma ba ton na la kisio tata na o nengo afiche tata non papa nengo afiche mama tuna bango sko ba via papa na maona mama na bango ezale ndeni oh mama ezale na poto mama wanga ana poto chimen nga mama ezale na kishasa te mama ezale na poto awa elle est là photo moni ezale na ville mumble elle habite le rancé ville mumble so lingina edeyo elle habite le rancé ville mumble comprendre oh maman bane belé a kolisa bana bambinga mibali. Oh, basi ya minene bambinga basi, yu atana lokola pambo kokani na mutu yo. Embesil nyama. Hmm? Non, lesa mutu mwote na video boti kangai. Mutu ole kate. Hmm? Oh, stela muke ndi etole filante. Bisa ba kasa nito kena bongo. Nalaksi ba mwa video. Paske na mwini watu wale belé ba alo ba lobazo sala ba statu. Ma maman chéri jemba shocha. Omoni le ki na mama na nga na loba kango tout ton. Na New York. Nga na fami ya pauvreté. Oh. Ton bon mou na bo kritike ba kiti na nga ba Versace. J'achete presque dans le 18 000 euros. Bo kritika ngo na bete li mino maboko. Me ya yo kiti na monite. Ba bete la nga li solo. Tala ki. Tala koutou mou loba na opi yewana ya kala ya modela kala ya 4. Ya nini ya 50 euros. Eza yi 80 euros ya sika. Yo zongi ya onsko na solde 50 euros. Oh mama, boni boye kodi. Olingo se compare nanga chimène. To Chantal olingo se compare nanga. Oh, bobi misa la masko seva fami na binu. Bobi misa seva fami na binu. Binu ba batika mi bala mikolo ba komo luka ba fi ba fami mo ba stable na mbongo. Ba ba femme d'affaires. Oh, nga moko leki na bango. Talon leki na bango de na vandibu. Mama, grande dame, posez. Omoni nga mon leki na bango, mama mapango. Moko temi balete, mama mapango. Chimene fuka nga bando swa nanon na babien. Omoni nga panese tabino bo ganga. Femme d'affaires internationale. Mama Mobutu, mama patronne. Mama ya bane bele blandi no sako sakoloji. Ya de royaume mamingeni blandi no sako sakoloji. Ya Esther Rodriguez blandi no sako sakoloji. Ya Patty Barbie Barbie Chou. Blanin on sako sakoloji. Hein? Ya Rosette. Nathalie Milelo. Blanin on sako sakoloji. Ya Chocopi Colina. Obeda. Bon mouni, hein? Chimène. Et kotite, maman. Sauté. Luka y sous information moussous. Et kotite. Ozu zéro. Omane na bimise li obango. Na salisi yo pena bien na ede yo. Obi na zone ya papi o kitu lesenga ni abi petite na seki. Baba petite monte somi la mama sanga na banganda. Chantal Bola yo. Yo abi papi o kitu te. Obi papi o kitu te. Aha. Omono go doka. Obi Albert Lamate. Obi no bosa la statue bote mama na banga kangi kitambala. Yo. Na moni bobeli ma boma. Bobeli ma boma. Bobo onre diamba na bino bodoki. Eh. Trésor à pitch again. Nanko na zye nan kope na kanai. Botange sika mote. Madame a pitch again blandi no sako. Madame. Madame. Eh. Baba la yo. Chantal Bola. Baba la yo te na zye pe nanko na kanai. Eke na kabongo. Yo botaka no ba na boko la kabango. Omoni mwono yo boti a gorin. O eza korek. Se zye boningote Chantal. E a boningote. Au bota qui est parce que Zalaki Obando finga messieurs les chanteurs trop héritiers Watagoga Moto na TP. Ne au bota qui moi na wana.
un coup quand on balama va mon bal à se protéger t'engin go zemi oya ko vande pas mon bal Chantal oza rido ze ticket nane madame abichogen c'est blani no sac non mais ni so pe matin ali forbo on est sika okende te on est sika otiangate vous comprenez madame abichogen c'est moi c'est pas quelqu'un d'autre donc au cas si lisa va photo bande ko ngonyo so ya ko tia mama biso ni so to zala na poto e Moutouni sa luka na vie, ole bino bole sa atan ya ko finga abat. Bobe ni sa bande kona bino ko? Bobe ni sa bande kona bino ma ya poto, bani ya mame la katamili ki ofele Chantal. Ote moun no kolo kwa ngolo. Fo chéri mo oboy. Ta ima pe. Fasad mo oboy lo kwa mouta lala nzala ya 6 mois ta en an. Oh. Yo a mo si yo Chantal yo. Wa mo si. Nasa basi kuna niko loba yisu tebe insanite na boi na boi. Ofongo malo kwa tono. Tono na kwa gana sana haba chantye na kishasa. Ona tonge la bande ku tono wana de forme ya sena haba si. Yo nyama yo. Bande la lisusu. Zoba ki zengi. Fo sheri mo oboi. Maître Nzoubele balobi rendez-vous à ce mon col le 15. Le 15 juin à Rent, Maître Nzoubele. Babi bisonde. Yama mingeni de royaume. Kanenge to solo la kinenge to yo kanaki. Trésor habite au gen, nande madame. Chantal kozo a palpite te mama. Wana li balate. Wana ozane na riwa rido, hein. Rido oko kenge la ka. Nikela nga ba douche bien. Il faut que la paix cuisine bien. Hein? Pour nga na zo remplacer. Pour nga non remplacer. Nga non remplacer. Yo il faut longola bisabino ko nonyo sa miyi bi wana solanzo to no tout il faut longola. Na yeso ki déjà tezo bambe to no tout ba bilo ko na nyeso to bois kango. Yo a faut momiti. Chéri mon boy abimi sa mai na sa makolu pam pam. Fo chéri mon boy. Idiot a moi sa tangate. Hein? Oui, l'autre côté. Boulawayo ya Paris, basi ba leka yo. Nangana yo identité zandeni. Nga kona bota mi bale yo 5. O kuna 6, mama ba ujana. Na se compare na bino. Mi bali kombe ba leka leka bino popo bota bana nengwana. Bana sa identité fixe. O yo kapena, bana identité non. Tozo kuna zo kwa ku identifiye ba identité ya bapi. Ya bana na bino te. Moussou sa kose la mimobani na ye. Na kata nda kukope na ye likangu na hoko sele zemi. Shimeni. Oke nana libuma zemi ti Brisela niki temwe. Oko saka mobali na yo na kata nda kututrompe yiba tout le temps. Oh, je vais voir pati barbi. Zoka doya kananda kwa pati barbi toki nando hotel na mobali. Shimeni yo lingine explike o nini. Oye lo hote mama. Oze lo hote. Oh. Mama yo kope nga ngandumba. Nga mna vana ngamo kona sina pala na bota. Nasina la kisabino makamu nanga nyoso. Obenga ndumba te mama. Yono za la kandumba po otika mobali na kacha ndaku na yoshimeni. Otiki mobali na kacha ndaku no tataba ta Brazzaville ozwa. Olinga tata wana te oloba kaza mkolo. Me yomo kope bula wayo emoroide se bimo olumaka solo na kachata makolo. Asende sayo kamarada mama kisena kwasa. Kamarada mama pepe akuji. Fo sheri mo oboy. Yo. Yo moni nga la mouta niveau non. Natika la komono ote na vite. Jume natika la komono ote. Je t'ai jamais vu dans ma vie. J'ai jamais même eu envie de te voir. Heureusement Dieu est grand. Dieu est tellement grand. Que je me suis dit merci Seigneur de m'avoir débarrassé de cette pétasse là. Tu n'es qu'une pétasse. Tu n'as rien du tout devant moi. Et tu arrêtes tout le temps de courir derrière moi d'avoir des infos. Tu n'auras pas des infos sur moi madame. Aux en informaux, parce que y a la bombe à l'autre côté, la bombe à la vie. Quand on a un peu de temps, on a fait semblant. On a un peu de temps, on a un peu de temps. Oh mon Dieu. Oh my God. Keti Kete. Ça va, Keti Kete? Mama Nzambe. Gorge te bandeko, gorge.
Moi, na pour la coque et bola bien zate. Stella Mukendi. Babi na pesi ba yana nganyo sombote famille okito mobimba. Famille shocha mobimba. Famille lama mobimba. Na basi na bino na pesi ba mba gros bisou. E a foti na ngate so kokola na via biente chimene. E a foti na ngate. Eza pena foti na ngate mama. E nzambe Stella e na oda so kone ketiket. Fena dasu ke la banga ya odasu na bina meme la banga en douceur. Oui, parce que modèle vos cerveaux, ça n'a plaisir, ma kasi. Parce que parfois les gens me demandent, Blondine, pourquoi tu réponds à ces idiotes-là? Je leur dis souvent, je leur réponds que c'est juste pour récupérer mon respect. Mon respect. Je n'ai jamais fouiné mon nez dans vos affaires, dans vos problèmes. Chimen, boko si lisango. Nordok sabino tina souka. Ya mamingeni de royaume. Ba gros bisous à toi. Eh. Esther Rodriguez a eh. Namoni José Mandela Zaba. Ba gros bisous. Ma cousine chérie, la Marianne du patron. Cousine a pas outoba la paix calaté. Moi si la moi ça vient dans la là. Auto ba la pe kalate, bo ke ne bo filme ekas. Bo ke ne bo zwa e, abouwa ke la bino basen, abouwa ke la bino e, poitrine, to abouwa ke li mine longi. Mama, ya biso toza basen, omoni ne toza ba forme, basen, nzame ape sa biso ba basen na kitoko e, oh mon dieu, o ya pime la bino, kitoka mwa si, e jouaka mama, kitoka mwa se jouaka, et je vois comment Kasi. Bote a koko sa ma kambu. Vous comprenez? Bote a koko sa ma kambu chimen. Bon attend. Et car yam moulaï. Nan l'équipe no koba nalelo ti lobby. Nan l'équipe no koba nalelo ti lobby. Hey! Yama mingenye. Lo lobby ni ni ma yaya chéri. Nan a expliqué bango famille nanga. Angine les autres dérangés. Marianne, la femme du patron. Moi, ça vient dans la Sahela. Cousine de quelqu'un. Bon, quand tu as dit que Marianne, la femme du patron, bon, mon asko, y a plus ça, y a famille, maman. Tete Okito. Y a plus ça, y a famille. Boko Doka. Chantal. Y a la Sahela famille, na yo. Oui, mais bon, ça, y a plaisir, moko. Et on a moni chimène à utiliser ka statut non. Yo ba utiliza kaka Facebook na yo. Chata loko beta mape na buzoba. Soko yebi ko arrete moutoute geno. Ti ko se la statut na nga. Oko beta mana loko aje. Poko beta mapenza. Nga pena nga na yo. Na ko lia yo Chantal. Na on lia yo. Nga oti kote. Nga na on lia yo. Ba mecha moko sko 3 ans ya insult. O nga na repona ote na vi. En na koutou na neko kite bandeko. Na bani ko finga Chantal en nan ne ko kite. Une nan ne ko kite. Chantal une année ko mo ganga. Quand vous malamo nga la récupéraka, na zi jono malamo yanga. Madame Abicho Gain, Blandino Sako, psychologie. Blandino Sako Madame Abicho Gain. Rosette. Nathalie Milelo Kabea. Blandino Sako Abicho Gain. Madame Chantal, yo koza madame te. Yo il faut utiliser kayo. Nenge toza ko utiliser, il faut utiliser kayo. Ba souci tellement le ke yo atoko mela diambo ko kate. Idiot. Vous papa idiot si nyama. Zoba. Oko si li sango shime no doki. Na esako yo kalate tu unu ya. Au moment où tu as la bino, c'est bon aussi ça. Biso tu récupères, quand tu vends ici, na sali, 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 na
Gas ton ozon sa te po aza yanga. A omoni trésor, azal ka fou amoureux ya ba kasayen, hein. Kasayen mosa kitoko mosa lengi. Mosa pesa talate. Mamay, madame abicho gen yanga. C'est comme ça. Esther Ngando petite sœur propre, Oumela. DJ Love original, Oumela. Ma maman chérie, Djemba Chocha, Oumela. Voilà. Donc, y'a quoi ça la vidéo pour annoncer la vidéo na yo. Bana mamba ba mon elo na mur na yo. Donc, Edendi. Non, na koche ma raba vina bino. Edendi. Edendi. Oh. Biso nyo sotoza na ba mapangu na Kishasa. Biso tu ba madame. Biso tu ba patron na kin. Total akabome nga famille te. Oh, tata boya na bekol boye. To diembe la ka héritage non. Toza na position d'attaque ya niva nyama. Boko yo chimène, tu as quoi? Kako finga kabatu, Chantal bola idiot ki moyibi. Aiba kakazu susu, ak enzambe Chantal. Chantal o kam sanga, hein? Sunga papa abinoko. Sunga tata abino loko kat. Nga sto différence ya ngano eza ke, nga iba parent bazali, Bandeko bazali motika la komona moka za clochard te na poto. O filme nani. Oko filme nani. Ozo anani na torcho. Mama nga na lala anami bali pa mpamba te. Bo filme nani. Depi na koma pe madame abicho gen. Maître King David, ça va? Bonsoir à toi. Oh. Bonso kwa afiche, bonemi kwa afiche ba nanga bo kopon ke. Ba nanga ba ba patron ba za ba américain. Ale bo komis kwa na famille nanga. Oh mama. Bo tikate. Famille nanga ba za na stabilité na poto na niveau nyama na kichesa na niveau nyama. Ba na basi ba buna lokwa mibali kutu ben fo perso. Oh. Tala ba bogar ya ba jo. Tala ba na basi de tozala ki toko makasi. Tout le monde est dans la famille. Nga. Tout le monde. Moutasse Nanga, vous demandez la vidéo. Vous avez dit non, Alexa Moutouté. Oh. Tobala na biso, tozana bana, tobo tape. Mais ce que vous avez dit, c'est que la famille Nanga nyan soko. Moutabota, bota, le kwabino, mi balema, bata rouge na ebite. Identité clean, tokos. Ce que moutaboti na mobala libo, c'est que Miami balema van libela. Mais bino, nasama koloka mkusa mkusa. Boliki ko lula ka baninga ba vina bango. Bozo lula baninga ba vina bango. Ya bino vie bonga rate ya mabe. Mkusa ka bo kenaka ko besa kado. Bozo waba lokaso familia yo fele. Oh. Baba la binoti. Anel ka balondo kuna ba azwi mobali na ye. Ba vandi ya bino ni nakati. Komi le foto rolo be la bino. Bopi ki lelo po anji na ye deranje nga. Oh. Oko doka Chimène Kiala. Boulawayo ya Paris. Oko doka. Nana oke na oka boyo. Moninga. Suka na bebe. Suka na momi. Tane na vandaka. Mwasa tonda. Tane na vandaka. Mwasa obwa kelo elengi na misu. Yangana bozo nga na fote. Po trezor akomi yanga. Mama boko doka tina suka. Nana mmashe muna ote. Boko doka tina suka. Eh. Mama. Boko kende partout bolingana osili sabino kitoko makasi. Mon vieux chéri kuminaine. Ba gros bisou atanga me a vous me yaya chéri ba vie nanga nanga trop ba yaya nanga. Junior Okito, Papi Okito, Stéphane Okito. Yanga ba yaya. Ona bete la katolo. Botu na ba Suzuki hein, ba Emel ya bazali hein. Toye musika te botu nga emeli ya noko lias. Makabula ni olo beza ya solo tolo kuta. Eh oui. Fergani la merveille moko fego. Na rigen Al-Qaïda. Botu na bango. Nana kenaka kitoko makas na bino.
faire gagner la merveille fego botunaye mobale abate irene bopeti yo chantal wande ko irene bopetiti tuna faire gagner ayebisa yo besi no nyama yo gazi nga nazana ba yama obo yo kuta mona chateau rouge ba otamola ba pantalon na sama soko ba clochard nga ba yana ba za ba koti na nganda ba bimsa ke espèce ba somla basi baka ba mbongo sia ba fo chéri mo obo yo ba fo bodu nyama. Eh nzambe o. Oya nango n'expliquer bango mouke. The Bluetooth music play mode. Félix Wazepa, mon papa encore. Mon papa Raoul Lapa. Keti keti na oki ote o.
ngando. Oui, mais on a sepe la kamaka se bata msou ba yot sa commentaire. Net mouto azan asa na monika Chantal. Ni Chantal bo ya non. Et ça, c'est Chantal bo la trésor. Te blani no sa ko ya trésor habite au gain. C'est moi. Oh. Mais on a comprendre l'idée de l'idée de l'idée de l'idée de l'idée de l'idée de Nani bon pour la loba dans les vite. Eh. Trésor habite au gain, y'a blani no sako. Y'a Chantal et bolate. Chantal a dit qu'il y a une fois pour que c'est la bison d'a pour aïbaka. Ça va continuer qu'on yiba, yibi, abomisi tout. Allez, malaman qu'on yibanda. Dehors. Y'a un copain de tête dehors. Oko zongate, Chantal, y'a un bingate. Y'a un copain d'angote que la minute est sili, libale est sili. Kamata bilamana yo. Oh, jaja. Kabaye a jaja. Libale sili kene na yo. Boum. Zana on attend un roi David, pardon. Mm-hmm. Oh, jaja. Kabaye a jaja. Mama libale sili kene na yo. Is connected successfully. The Bluetooth device is connected successfully. Roi David. Nathan, roi David, hein? Liba le sili, maman, kende na yo. Liba le sili, frère Chantal. C'est fini, Aboupia. Oh. Eh, sili, kolanda te onini. Ozo pike ya makasi, maman, na sina zui. Yo, kopana, ote, nga na liba oma na mutu. Oh. Eh, c'est sili, maman, odoki. Liba le sili, roi David, eh, tchadja. Zela na tele ona, nou po comprendre. Liba le sili, maman. Eh, Nzambe. Ouvre-moi, s'il te plaît. Rentre, prends tes affaires et puis barre-toi de chez moi. Boyo qui, hein? Boyo kanan, to bande là.
en Zambie. Alors, allô Paris, allô Paris, allô bana membre. Allô la famille. Hein? Allô la famille. Allô Paris Nangaï. Hein? Allô. Eh, Nzambi. Gorge nyo kolanga moko. Ah non. Brice Matalien chante avec son papa Jenny Jenny. Moke moke na come sana na bolunga na yoya tengui. Moke moke na come sana na bolunga na yoya dinoso. Aussi au dévoré, le comme il blessé de guerre. Ses anamiso, et zanga matoui, et zanga motema, mon amour. Pole na ngao zangi motema ya koyo kila lai mawa Yaya Vincent Dena Kosi Patou Prada de Los Andes Rosie Omango formidable Poli weni atizu ba deception e pesi tetanos na motema Hôpital mo kote na mokili Patrita perfection yala Mamba Jean-Marie Position Yuma poli mona yoye Na mayoi pour l'éternité Na nimi komi kiti saloko la mabele Eni makabanya takango pole Bélissima de Milano Moussou soa boka soy, moussou soa boka fulu Mwaka soa kawaii pole Yonka, Pamela, Meladen, Namawani, Kenya Francis Louya, Biventela, Francis Kisumi Brenda Gola, Alfred et Chidongo, Mama Africa. Loko la batterie est si richarge, Zoko Kopeli sa torche ya bolingo te. Oléo étranglé na bolingo, je suis dans le noir. La pessiko ba raison, Kambola Kananda. Poesikano sa kokenda wiko da la locateur. Animi komiki ti sa loko la chine. Olivia Ogola. Anima babakaye, Nekulu swee. Sousa beta sete, Monsousa chubani konga. Nakosuka wapi pole wangae. Dieu Mazato Momar Flap. Excellence, Patrick Bolon, la vie du Congo. Mike. César, Patrick. The Bluetooth device is ready to pair. B, Seoul. Balance roquette à bas souci, n'a pas mis pulvérisé. Microscope incapable de détecter. Et si ta maladie est alliée, microbe. Jean-Jacques Demi à maman Lydie. Stop. Bonjour, garçon Paris. Quand il y a une madame a dit au Patrick Bizima, Fabrice Tuspal, au père fils et nassi, vraiment le Kiliwanangai, et ma mounoui, Polymale, ingénieur, Sombal, excellence, Kayoko, le gouverneur Jantini, Kobila, le vieux Néron, Jean-Luc Marcand, le grand producteur. Atos, Zongo et Lodeyo. Willy, La copo y a plaisir, amour ou pas ref langaye, zalaf na yoye, amour ou pas songe langaye, mana, tsongoli no mana, songe yo, et pele te tope te rasfasi na monte, manangaye, matange ye na ngambo langaye, tante e komeli na loko la tonga maseni, se kore komeli na mounida, mon colonel
Burkina, made in London. Maman, honorable Ken Ondiegué, Ibiri Karatio, le professeur Lison Jolie Sabrage Ama Wakler Trésor Kachila Globalité Info Dominga Lumingo Yaga Ben Dorothy Alain Bila Mama bon. Voilà, voilà. Donc, on a un membre, on a Sepeli, Touto, Karaïs, le Matadien, on a eu des de Faro. Archie Ambrose, vous avez le droit de garder ici. Voilà, on a eu des de Faro, Djene Djene, gros bisous. Bon séjour à toi sur Paname, mon vieux chéri, Djene Djene. Donc, Balobi, Ngande Mikolo, Madame Abicho Gang. Madame Abicho Gang, Blandino Sakologie, zone non dégagée. Nzambe na bon moye de royaume mamingenye. Na yiso suka. Madame Abicho geni di. Blani non sako nde makambo. Mama, kanga biloko kene na yo kachu. Poyo kokano Abicho te. Trezor te. Yo le la basi. Gaske on a le la mibali. Omote kenga noto osepe si mate. Ase abaye yo likola kindumba. Lolem kaka. Osuki. On y va. Un coup kao, on est au fin de la trop 3 ans, maman. 3 ans au fin de maman. Au cosili sango, na minute. Na li kofi yo kopé tanga de kozoanga o. Ton na li soko kopé sanga bassin ton na poitrine. Maman na anango. Poitrine za li basseza. Kito kweza ya bo moi si. Eh maman, au kodo kati na li fobo. Voilà donc, na ne formation moko awa. Concernant vient en haut attend mon papa chéri bina dame l'homme qui a mis le coco dans le vent babi moto pamba dit papa chéri bina dame hein? Papa chéri bina dame ouais, pillé, ouais il est là voilà donc il y a une information voilà insulte moi que zo uta awa oya azali ezam matin bumba. Mais ce que ça y est, mais compte Facebook où ça y est. Il y a une personne qui se fait passer pour lui pour na kobota ben compréhension ya buzoba. Pour na kobota le ben compréhension finga batu na mukongo na ye. Ce n'est pas le profil de Martin Bumba. Ce n'est pas lui. Eza ba photo na ye. Donc bon se méfier na mutu wana a utiliser faux profil par rapport à ce qu'on a donné les photos ya Martin Bumba. Bon éviter en tout cas bon déclarant un compte Facebook oye kangama. Voilà. Donc, Balobi, le bien moko le bras droit de papa chéri minadam. Mate mi mamino baba jaloux. Botika batou ba travaille na bango, botika batou sa la kimia. Taka ba biso le kwa to koma na biso na occupation moussousou. Hein? Nan mona bon as komi na papi vien an mate mou mona mouni de profil e bimi. Ako an pe na mouta mystique na bengi vie o profil na o te blan yango te. Abi me profil e zo finga batou ba yipse yangamena okipe te komi ya soloko. Eh, attends la boue, mena mouta, Boadou et papa chéri, bino bolingola tse bouzoba. Bolingola tse bouzoba na bino. Botiga, ko boza mite mama lamu te, bata potu. Bata mokili, boza la bien, boza mite mama lamu. Voilà.
En tout cas, il m'a bien signifié que ce n'était pas lui. Esaïe était. Merci. Voilà. Touti koyo kanzembo, ya vien ambiso de fao. Naris matadien ba yembeli. Gaz na gaz, Poland, nandenga ya Suisse, Switzerland. Donc, nzembo kitoko bo kene bo télécharger en go. Prochainement, parce qu'en Chine, les autres dérangés, ma casse, moi, n'a trop exaté. Mais n'a goya, n'a obi, n'a bino, bo sepe, la paix, bo zala dans les bons toujours. Voilà. Na sepe li, n'a peska bana membre tout. Bana groupe et ratakate, ba merci et belé. Pati Barbie, Barbichou, moi, n'a popé à mon colo, ba gros bisous. Maya chérie, ma sœur chérie de cœur de royaume, ngeni mamingé, n'est loka makasi. N'a pas si ma sœur, chérie, n'a chérie, Esther Rodriguez, ba gros bisous. N'a pas si Renani Rosette, Nathalie Milelo Kabe, ba gros bisous. N'a pas si le qui n'a pas Esther Ngando. Ba gros bisous. Bonsoir à toi, petit frère, Magna Tabana, Magna e. Manya donc batamukili babengi bazo finga papo kito basale liye ba statue ana uti ko expliquer bango bino bo expliquer bango na cesse no mo boyebi na moni mi merci beaucoup bienvenue à toi Chimène Kiala na faux profil odoka ka beauté na nga Chimène yo ko le kanga na beauté te wane lo côté na basse na lekio na kolata na lekio na beauté na lekio niveau intellectuel na lekio Chimène lukelo mususu omonengo doki. Au sali ba starting à répondre. Maman, où est l'autre? Nga na otanga ka ba idiot ba na bino na sima na te. Talinga te. Yona shatan nga na bino ti na li fobo. Na ko li abino na okalinga bino na omuline bino omuline. Ti na li fobo yona Chantal. Chimène Kiala na Chantal Bola. Bino mi balé. Na boy ko kenet. Oh, na kené ghost what non. Nga na na bino. Ina nena ne ko kite Chantal. Okomo ganga. A peine ka 13 heures à goûter. Oh, nga na goûter les sept Chantal. Bongisa la nga nda kuponga mna remplacer hein. Bongisa. Oyebit. So moni mwa sa zolo babo, ça veut dire que tokos ma kamine so danzela. Ko so ni sela nga bichote hein. Po sa lemba yo sa baya yo mwa simo bula wa yo. Mwa simo ko idiot mwa simo solo. Asa baya yo na vi mwa de la boka boka ko yo ko prena te kalinga ko soute. Fais ko na na yef sa ki trezo na bi nonga il faut na lo ba vérité. Chantal, il faut kende. Abaye, yo kopon ete wote yena kaka. Et dégage de là. Qu'est-ce que tu fais chez lui? Dégage. Et amba la libosse de mon bala bote soit tika yo. Yo zala ka goûte lese. Oza no goûte lese. Ba goûte ou ba tiki yo. Goûte lese. Ba goûte ou ba tiki yo susu. Na mwana nan zoto. Ah, mama. Ata ba lela el tolomo. Mama ke eluka. Yo le mame tolomo. Tako yo bala la ko goûte lese. Na boîte bala la kona ba toilette en kacha boîte pa mami losi akona na nef to wa ndola la na kacha boîte. Ozo niveau toboka. Oguna Chimène pa mona mamu ndele na chateau rouge wana kota Diego. Na tunnel wana Diego wana ba osili sa ya osili sa. Après vient se permettre à finga ba toi mama. Bolu ka misala ko. Allez chercher du travail vous n'êtes rien vous ba pauvre femme là. Bolu ka ba location familiale. Bo kelu ka maka mususu. Boni boyeko. Sia. Là bas. Merci beaucoup bana groupe ratakate. On est ensemble. Nangi bino mingi. Donc à très bientôt. We love you. Trésor à beach again. We love you. Ah oh, Chantal. Ouh, Chantal Bola. Chantal comment pas cola choco. Maman lingo comme pembe loko a blani, pembe za la corruption. Ce que faut pas t'ama déjà moi pembe à to ba kisi et bi misako nzo tu uniforme. Yo ebi misio ma boko loko a singe. Eh mama. Bo ma casse la ba capture d'écran mais modèle. You have a car. You have a car. Allô? Allô? Ouais, ça va, Nazan en direct, je te rappelle. Merci. Voilà donc maman, lukelo mususu hein. Lukelo mususu na vie na yo. Nga na si na zui. Yo za no goûter laissé. Goûter laissé. Ba goûter yo ba lembi tellement trop, moi si mon salité bien té. Oye la mobali ka ba projet a koyibo li la mobali ben bo investir autrement. A plus bo sala na idiot wana ya Chimène. Bino mi balé ba groupe ba idiotie.
Oh bangulu wana bana bazaba na bitina na binonga ite. Eh. Bangulu wana mi bale balala bango mobali moko ba beta bango ba sexe mobali moko. Eh. Na boy na nkoza na kobimisa ben sanite parce que zali kama ona defendre famille na mais dans les bons. OK. Na ningi bino mingi. Maman il faut mes sana Chantal. Trésor a koma yanga Chantal. Trésor habite au gain yanga, c'est mon nom. Blandine habite au gain. Madame Blondine Abicho Gen. Madame Blondine Abicho Gen. Madame Blondine Abicho Gen. Madame Blondine Abicho Gen. Eh, Mama Zambé. Talana yamanonu trésor te. Eh, nous avons bien voulu avoir un trésor, trésor à Bengi. Na solana nous, na trésor. Maman est Zambé. Madame habite au Gen. Chantal, Chantali, okoluka, okotuna mukomboso. Ya tu wazangu luto okotuna mukomboso mama. Omani gani na vandeli wana? Na vani na kiti na bujete? Nga yoza la goûter les cinq ans qui la nana call pa texte. Nga mon attendre, aye bipe na makambo, eh, trésor. Wow, maman est allo Paris. Allo Paris, eh, mon kilimobima. Wow, trésor habite again. We love you. Oh my god. Ya boy, nan va zoate na vie. Aye, ça en blanc. Non, faut pas faire ça. Non, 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 il faut régler le blème. Chantal, vas-y, emballe tes affaires, dégage de là. Il y en a marre, hein? Emballe tes affaires. Tu emballes tes affaires, tu dégages. D'accord? Allez, bye, we love you. Nga, il faut non soit na papa, dit. Bino mon boyébi. Tala kaka. Eh! Abi moi si sembe, sembe moko abi blanc. Oyo kuna idiot ya moi si yo mohibi yo. Na beta ke makofi ma yo kakate. Makofi yo alia ka yo kakate. Na yebi tena sa nenin. Me kalate na benga na ye. Chantal bongi sa ba valise. Oh kende. Fais moi confiance, oh kende. Eh, batika mousapi. Esika bakolo ba benda ate. Vous comprenez? Au tambola kalate non contelé fande lo ba kousé au finga ya trop et on a récupéré le trésor. Oh my god, eh na sono on a trésor hein bana femme madame membre na sono on a trésor habite au gang na trésor hein moi ça libala. Nzambe o. Bisou bisou bana mambo na tiki bino bye.